Moi, tout ça dans ma bonne délit, na boutou ya lelo vers 4 5 heures. Là là qui pour na cause repos, na zomona ange du bosonanga, na kata ange du bosonanga, na moni ange azala ki ni lamba ya pembe pe na mona ki na couronne na mutuna pe na mabo. Et na zoyo kazobe de langa Jérémy, tango na la muki frère sœur likamba kuka moi. A zobe le langa ibisinga fongola misu petala, tango na fongoli misu natali. Na zomo na liboso na nga na moni se rite fandi afanda ki na kiti pe na moni entouré na ye azala ki entouré na ba misé chrétien moto bato pe sis ya mboka na biso e tango ba entouré ye na zomo na maboko na bango ba simba ki groupe terrestre e na katsa groupe terrestre pe na mona ki ba simbi coupe ba zo pesa ye ba imisi azwa ndeko azomo ya bazo insister. Banzo insiste ba ibise zwa soko zi oko yebana oko tombwama oko leka kutu siksi o mama no sala oko yebana na mokili batu ba ko benga yo parsi pa lo ko banda ko ko sala impact ko leka mama na yo bazo pese ende ko zo insiste parla na soka anja zo bisanga lo bina ye bisaye alo bibele la paye bisaye kende pesa message oyo kende pesa message oyo ke komela ye yango moni tozo leka tozo belela ndeko nanga ma marite. De ça à quoi un homme gagne ce monde à la fin il perd son âme. Zamba yebisinga na ebisa yo kolanda batute. Mikoleza koya ezana batu oyo diabla kotinda. A sedui ba atinda bango po ba sedui yo par rapport étoile na yo. E belo zomo na wana ba koti banganga. E bele ba fuka meli bikeko. E bele ba simba bakisi. E bele ba koti bonganga. E bele ba baby. Pona kozwa bokonzi ya mokili oyo. Pona ko hériter bozui ba mona yaye bana tambura na mituka asale pak molimo na nzamba yebisinga na ebisa yonde ko kolanda mutu te sale la nzambe pola ebisa ki biso ko memo musika oyo zo luka nzamba ko pesa yo okoleka kutu succès oyo mama sala okoleka kutu oyo mama sala bisika mama suki yo ko kanisa kola ebisa ki nga na ebisa yo kanisa histoire ya Elipa Élisée na zomo na titi za la kilo kona na cité bête titi za munene na kata central malamoko na moni mu pepe ya makase ye pungoli batol e longoli to atire crise etikali polele e na bandi ku mona mbule bandi ku bête batu bandi ku kim tango batu ba bandi ku kim batu batikala ki muke oyo batikala ki muke malamoko na ku mona li pata moko ye zipi tango ezipi bango pe na moni to atire zongi ya sika. La chaîne qui vous édifie. Shalom baninga mikati na kolo, nzamba pambola bino, c'est votre humble serviteur le prophète Jérémy Bonyanga. Tango nyonso toleka kaliboso na bino eza pambate, eza na ba message oyo nzambe apesa kabiso. Et bien aimé message tozo pesa bino eza des messages tozui. Na banzi bozoka makele le tozana kata mabondeli. Na butu ya lelo vre 4 message pour nande kona biso rit mwana ya Sœur Marie Misambu. Pe message pour l'église Bethel. Ya mboto pe sa message na lingito sambela. Zambe na di na bala pambola batu nyonso bakulande misyo oyo. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bien aimé message na biso eza boyo. Eza pambate okoyi na kata ya chaîne na biso oyo. Pe eza pambate ozolanda prophète. Messager, ça, message, c'est un faux message. Pas posant la problème, dès qu'on a dit Kambo, on a dit la chambre, na salon, partout. Et ça, il y a beaucoup de gens qui ont fait des missions. Ils ont fait des missions, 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 ils ont ange du bosonanga na kata ange du bosonanga na moni ange azalaki ni lamba ya pembe pe na mona ki na couronne na mutuna pe na maboko e na zoyo kazobe langa Jérémy tango na la muki frère sœur likamba kuka moi azobe langa ibisinga fongola misu petala tango na fongoli misu natali na zomo na libosonanga na moni se rite fandi afanda ki na kiti pe na moni entouré na ye azalaki entouré na ba misé chrétien moto bato pe sis ya mboka na biso oyo e tango ba entouré ye na zomona na maboko na bango ba simba ki groupe terrestre
Et na katsa kop terrestre pe na monaki ba simbi coupe. Bazo pesa ye. Ba ibisi azwande kwa zobo ya bazo insister. Bazo insister ba ibisi zwa soko zi okoyebana. Okotombwama, okoleka kutu siksi o mama no sala. Okoyebana na mokili. Batu bako benga yo parsi palo ko banda ko sala impact ko leka mama na yo. Bazo pesa ende kwa zo insister. Parla na soka anja zo bisanga lo bina ye bisaye. Alobi bele la paye bisaye. Kende pesa message oyo. Kende pesa message oyo e komela ye. Yango moni tozo leka tozo bele la ndeko nanga. Mama gite. De sara kwa un homme gagne ce monde à la fin il perd de son âme. Zamba ye bisinga na bisayo. Kolanda batute. Mikoleza koya. Ezana batu oyo diabla kotinda. A sedui ba. A tinda bango po ba sedui yo par rapport etoile na yo. Et belo zomo na wana bakoti banganga. Et belé ba fuka meli bikeko. Et belé ba simba bakisi. Et belé ba koti bonganga. Et belé ba baby. Pona kozwa bokonzi ya mokili oyo. Pona ko hériter bozui. Ba mona yaye bana tambura na mituka. Asale pak. Moli mona nzamba ye bisinga na ibisa yondeko. Kolanda mutu te sale la nzambe. Nzambe ne muta tombolaka. Nzambe ne muta sale la ka. Nzambe ne muta pesaka. Bible lobi de sera quoi un homme gagne ce monde à la faire perdre son âme. Kola ibisinga fait attention. Bazoya ba séduire yo. Quand Dieu parle, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose de ngé salma. Peut-être au moment tozo lobelo kozati. Mena mikoleza koya mama kitikeba. To moni bilongi na bango pena ba kombo na bango. Tozo biso keba mama. Keba keba diable zo tinda bato mabe ba séduire yo. Ba bebi sa yo na nzela ya nzambe. Ba longola yo za la égaré. Kola ibisa kibiso tanga verset oyo. Psaume chapitre 1. Dans le premier verset jusqu'à la C. Bible zolo baboye. Fouillez les mauvaises compagnies. Bien aimé, sengen ko kima bande ko yamabe. Ba kamaradi yamabe. Kamaradi non sa za kamaradi ako se tache nete ma marite. Mon kilo toze si e baby. Ba misek kretien bele ba baby. Ba zoli nga pe ba baby sa yo. Kolanda moutoute, zamba e bisinga kolanda moutoute. Yo moko koza la jige. Yo ka mungongo ya nzambe. To ye pa mbati ma marite. To ye koke bisa yo. Avant les cambois comme Zamba Lubaka. Zamba sala kali kamboti avant tinda basali na. Basali ya Zambe bazaba bouche autorisée. Yango to ko biso mama git. Keba keba keba. To moni bango pembeli na yo. Bazo ya ba séduire yo. Ba pesa yo bozia mu Zambe ne mutatombura kama mananga. Mokiri mo bimba o isa ya Zambe. Zamba pesa kama mitu, pesa kama pangu, Zamba pesa ka renommé. Kola ye bisinga kanisa na bozia Salomon. Kanisa na bozia David. Ba tombo makina na pambola kibango. Zonge lanzambe kangama na nzambe. Kolanda batote bota influensio na mabete mamarite. Tikala na makolo ya nzambe. Soko tika na makolo ya nzambe. Kola ibisa kibisa komemo musika. Oyo zolu kanzamba kopesa yo. Oko leka kutu sikse oyo mama sala. Oko leka kutu oyo mama sala. Bisika mama suki yo kukanisa. Kola ibisa kingana ibisa yo. Kanisa. Istua ya Elipa Elize. Oyo Elia salaki te Eliza salaki. Zamba komemo musika. Tika zamba pambola yo. Apambola yo, apambola yo. Apambola pe bandeko baladi biso. Deuxième message na biso kaka na butu wana ndeko nanga. Na zomo na titi za laki lokola na cité Bethel. Titi ya mounine na kata central. Malamoko na moni mu pepe ya makasi ye pumboli batol. E longoli to ati ekrize tika li polele. E na bandiko mona mbule bandiko beta batu bandiko kima. Tango bato babandiko kima batu batikala kimuke. Oyo batikala kimuke. Mbala moko na eko mona lipata moko ye zipi. Tango ye zipi bango pe na moni to atire zongi ya sika. Kola ye bisinga na ebisabino. Eza na vamo keko ya mabe ya separation. E bele bako kende. Mena zolo bana pepe ya Bethel botikala makolo ya nzambe. Ba oyo bako tikala bako zala sove. Bolanda batute, ebele bako kende, ebele bayela kimbongo, ebele bayela kibatu, ebele bayela kibozui, ebele bayela kibaposte, ebele bayela kipouvoir, e bako kende, ba oyo bako tika la bako zala sauve. Kola ebisinga pepe abete, bon tika la makolo ya nzambe, bolanda batute, eglise te mute koti saka batulola, eglise te mute koti saka batulola, pasteur te muta koti saka batulola, muta koti saka batulola, ezako ndi malona esu masia. Bolanda batute botika la makolo ya nzambe tika zamba pambola bino wane zaba message oyo kolo apesi biso ezana soulèvement moke koya batu bakoka bwana
Et belé ba kolobo ba koki koloba bo landa mutu te bo tikana na Nzambe. Nzamba pambola bino. Et bande ko nyonso bazola na émission. O lingo contacter prophète. Ozo le kateka po to pe sa message ya mboka to pe abato. Ozo na likambo. O lingo sambela o kobenga prophète. Plus 243 81 78 70 57. Tolobi plus 243 81 78 70 57. Plus 243 81 78 70 57. Soko bengi biso kozwa biso. Mama papozo na nanga na Belgique, na Londres, na France, na États-Unis, partout landa kabiso. Ozomo na makambezo simbate. Tu peux nous appeler, to prier na yo ensemble. O sala ka makambe simba kate. O bandi relation moko amoureuse za la posa orientation à prophète. Mama o lota ka batu bakufu, o lota ka bando to mabe. O zomo na clarté na ndako. Bando banda makambo baluka ka sika moko. Avancement za la kate. Makambo na yo baluka ka avancement za te. Chaque année o zo vivre ka ba répétition. O vivre ka vi moko wana. Mama appelle l'homme de Dieu to kosambela na yo. Nzamba tindi o pambate. Zamba ko isona makambo pambate okozala orienté na par ya Nzambe na kombo na Yesu na sambela pona mutakatifu Mungu aidi na bala na kombo na Yesu Kristo pambola batu balande mission oyo pambola batu bakolanda biso na kombo na Yesu Kristo amen bye bye tokutana soki Nzamba izongite Nzamba pambola bi la chaîne qui vous édifie.